Bakopanzana-panzana wana ya baorchestre wana, ebotiboti mpe baorchestre mosusu ti ye obota bawenge. Mais mpo na nini balingi? Mais biso mpe il faut tocréer, tozala mpe na babolingo. Bapeti mosusu mpe bayaka, musique evanda. Donc nzete wana, balwambo, bawendo batika likemba wana na Afrique, musicien moko te ya baafricain aleki congolais. Mais ntango eye na bagénération mpe ya bawenge, nde place epesi su kokabwana makasi, mpo ti lelo na bawenge baoluka mokonzi ya wenge. Ti lelo eza kaka na eloko moko: nani aza leader, nani leader? Forme esilaki nango. Donc moto moko abenga, alobi, vieux moko ya mokolo, alobi: "Petit na nga tata." Nga mpi: "Oui, grand frère." "Petit na nga tata." "Oui, grand frère." Abenga ata neuf fois: "Petit ya mono." "Oui, mfumu." "Petit, makambo ya boye esalama kala. Ntango Papa Oyo abimisaka programmation, nde engombi ya ndenge wana esalami." Tambola na bavoiture Jésus de nuance, barange bandeko obima, bacadillac ezobima, bagamme tout ya président na ngai yala libanda yana obima mpo na bango. Bref, bayemba na drai moko ya section d'assaut, boza batelema o lamuka, kolala te o kosakana te, kobuda te, eloko ya ndenge wana.